Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na bino ya www.zoomelmile.com. Bandeko ba bolingo, toyebisaki bino ete na ntango nyonso tu mabe ekobanda kosalama, tokolemba te mpona kolobela yango mpe mpona kobeta ntango nyonso se te. Bandeko, lelo tokolobela bino nini? Lelo tokolobela bino likambo oyo Monsieur le Terminator na nkombo ya Ngwanda akomi kosala, mpe bakongole bakomi kobaye, bakomi koyoka mawa, mpe mingi basili ko se révolter, balingi lisusu kozala na kati ya Apareco te. Bandeko, mpo likambo yango bato mingi bakomituna, bakoloba ete likambo yango ezali nini? Likambo yango ezali ete Vieux le Terminator alingi komona basi ya ba compatriotes te, ezala ba secretaires, ezala ba conseillères, ezala ba collaboratrices na ye, abandi kopupola. Bandeko, baye kokanga le Terminator Ngwanda to bakangaki le Terminator Ngwanda asilaki kobima na collaboratrice na ye, alors que makambo wana ezalaki permis te na kati ya parti. Bato ya parti baye kotala, balobi: ah bon, donc babiloko oyo ya deuxième république, oyo ya pupola pupola, oyo ezalaki ete Mobutu azalaki kosala epa baministre yango, ete Ngwanda alingi amemela yango epa na biso. Bato mingi bakomi kobanga, balobi ete barendez-vous oyo Ngwanda apesaka bango, oyo lelo ngai président ya Apareco na kosolola na bamama na bino, oyo mibali baya te, bakomi kobanga, balobi ete seke ezali bapiège oyo Ngwanda azali kosala po ete akoka koliela bango basi ba 3 points. Yango ete mingi babangi na bango. Ndenge mpe tozali koloba awa, Ngwanda na mwasi na ye na ndako, libala ekomi ndungundungu. Mwasi alingi divorce, mobali azali ntango nyonso kobondela. Mobali lokola amesana na lokuta, azali koloba ete makambo wana bakoselaki ye. Kasi baye kotala ete bamoni ete ezalaki ya solo. Ngwanda awutaki kopupola mpenza conseillère na ye to collaboratrice na ye. Epesi mobulu, bandeko, na kati ya parti ya Apareco, epesi mobulu. Ngwanda mpe akomi na ye mopepe ya kaina. Na France balingi lisusu komona ye te, na Belgique mpe balingi komona ye te. Akomi kobaluka kaka kote ya Centrafrique. Akotaki hôpital mikolo eleki, na hôpital moko, bandeko, soki otali okondima te. Hôpital wana, ata soki bazwi yo moto ozali na Congo mpo okende kokota kuna, okondima te. Wana nyonso ezali masumu azali kofuta. Bomoni bamakambo ndenge ezali kolekela ye. Ngwanda asimbi touche, Ngwanda akomi na suka. Ngwanda amoni ete mokili ekomi kobalukela ye, mpo ete baespoir nyonso apesaki epai ya Jean Pierre Bemba mpo ete azwa bokonzi, mpo ete ye azonga na Kinshasa na lokumu nyonso, hélicoptère ekita na boulevard du 30 juin, ye akita lokola mokonzi, apesa population mbote, eloko abandaki korêver esimbi te. Yango ete tozali koloba, bino bacompatriote oyo bolobi ete bolingi kosalela Apareco, bokeba na bamama na bino na ndako. Makambo eye ndongo, Ngwanda akomi kopupola somo. Likambo oyo tozali koloba ezali liseki te, ezali liseki te. Toyebisaki bino ete biso tolobaka makambo, topesaka information, kasi soki olandi na kati wana, baverité ezali ebele na kati. Ngwanda auti kopupola, posa nano esili ye te, bandeko. Yango tozali koloba ete pourquoi Nzambe asalaka kaka mingi na bato oyo balingi injustice? Bajeune garçon mingi ya na poto, baforce esili kokita, bamisusu bakomi kokondane meme bamai ya poto, bamisusu bakomi kokondane biloko ya kolia ya poto, balobi ete baproduit chimique eleki mingi. Me Ngwanda bazali kotikela ye kaka force ti lelo. Ngwanda akeli lisusu kopupola. Vraiment, olie ya kopesa force na bato bazali ya na poto, bazali na basi na bango, basi mingi lelo bakomi koregretter, koloba ete mibali na bango baforce ekiti, me bazali kotikela Ngwanda force oyo ete asasaka basi ya bato na kati ya parti ya Apareco. Biloko oyo basalaka na Mobutu na deuxième république, yango oyo Ngwanda amemi yango liso, abandi kopupola basi ya bato. Bandeko, tokobelela, tokolemba te. Bandeko, bofungola misu. Yo moto ozali membre ya Apareco, soki oyoki ke oyo lelo réunion ya bamama na Apareco, bamama baya bango moko, bokeba. Okokanisa ete moto akoyamba bamama wana ezali moto mosusu, nzoka na suka na yango Ngwanda akobima. Biloko Mobutu abandaki kosala kala ya kopupola bamama, lelo ekomi na kati ya Apareco. Ngwanda azali kopupola, apupola atala te. Yango tozali kokamwa, tozali kokamwa. Bamembre mingi ya Apareco oyo balongwe lelo babimisi verité, balobi ete ntango bakendeki mpo badéloger biloko nyonso te ezalaki na kati na bureau na ye, bamoni bakimbiolongo, bamoni bamondongo, bamoni babiloko ya makasi makasi na bamilangi ya balotoko. Balobi oyo nyonso nde azalaki kolinga komelela yango bamama na biso mpo asasasasa bango. Lelo Ngwanda babimisi ye verité. Ye mpe, tala ye na mwasi na ye na foto. Mwasi alingi lisusu libala te, mwasi alobi ete il faut divorcer. Mobulu ekoti, bandeko, mobulu ekoti. Bajeune garçon bakoma bango nyonso kokendeke kuna na Château Rouge, kosombaka bakimbiolongo, kolukaka bapetit chinois, kolukaka bamakambo ndenge na ndenge mpo ete bazwa baforce. Baforce esila kokita, me Nzambe azali kotika kaka force na moto oyo le Terminator Ngwanda mpo ete asasaka nango basi ya bato. Ezali mawa, ezali mawa, bandeko. Likambo oyo tozoyebisa bino, ata tosali liseki na kati, me bolanda, ezali na baverité na kati. Ngwanda asili kosasa, asili kosasa collaboratrice na ye. Collaboratrice mpe andimaki te, babengisaki ye kaka comme lisolo ya parti. Collaboratrice asalaki erreur, alati kaka liputa moko. Topesaki conseil déjà, ntango olati liputa na se, tia bakola bakila banini, me ye alataki liputa, abosanaki kotya bakola. Ntango akomi ete Ngwanda avandaki na kiti na ye, na kiti esika avandaki na mesa, collaboratrice ayebaki te, nzoka nde atie kaka veste likolo, kuna na nse azalaki bolumbu. Amona kaka ekomi kaka ntango masolo ewumeli ewumeli amona boye le terminator atelemi bolumbu na se na eloko na ye asali makambo na ye. Collaboratrice alobi ezalaka boye te, apanzi sango mpe ndenge tozali koloba ete ba revoquer ye na parti na ye. Bokeba na ba mama na bino. Ngwanda azali kobatela bango ba mondongo mpe azali komelela bango ba kimbiolongo mpe azali kobaka ba tangawisi. Bokeba. Ngwanda akomi na système ya pupula pupula oyo bazalaki na yango ye na Mobutu na tango ya deuxième republique. Azali komona te ndenge esukeli ye ndeko na ye ndenge Mobutu asukaki na makambo etali ya posade likolo ya kopupula pupula. Apupola atala te. Lelo Ngwanda alingi kozua rythme wana akomi kosala yango na kati ya Apareco. Bato mingi lelo na Apareco bakomi kobanga. Mingi lelo bakomi kotuna basi na bango soki Ngwanda asi apupolaki. Basi mosusu pe tango mosusu kobanga mibali bazali koloba kaka te te te. Mais ba mibali bazali kotimbela ete Ngwanda il faut ezala apupolaki. Yango ete tozali koyebisa bino bokeba na le Terminator. Ye azali na ba système ebele. Sikoyo akomi na système ya kopupola après avoir koyiba bato mbongo ya koloba na bango basala cotisation po ete ba ba trouble ezalaki cote ya Dongo bazui ba mbongo batindi na caisse ya Apareco place mbongo ekei eyebani te. Lelo Ngwanda aye lisusu kopupola ba maman bokeba ba papa bokeba na basi na bino Ngwanda akomi na système ya kopupola lelo ye na mwasi na ye mobulu ekoti likolo ya kopupola wana ezali flash topesi bino bokeba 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 Ngwanda azali na système ya kopupola tozali kosenga na Nzambe Mpo na nini azali kotikela moto ya boye force? Force yango alingi kosalela yango epai ya mwasi na ye te. Akomi kosalela yango nde na basi ya ba membres ya Apareco. Ah! Ba jeunes garçons na poto bazali koluka force, bazali kozua te. Lelo kanda na bango ekeyi na ba produits chimiques ya ba mindele. Kanda na bango ekeyi na ba mayi ya poto, balobi yango nde esisi bango force. Bazali kolela-lela butu mpe moyi. Soki otali ba commandes ya ba kimbiolongo na poto, e battre record ya ba commandes meme ya bato bazali kotekisa ba DVD na ba maisons de disques. Mpo ete ba papa bazali ko commander ba kimbiolongo koleka meme ba commande oyo basalaka ya ba produits na Chine. Lelo ba jeunes garçons ya poto bazali kosala ba programme ya ba kosala ba commande ya ba kimbiolongo kondima te. Somo ba ndeko somo. Yango ete oyo ezalaki yango wana toyebisaki bino lelo ba ndeko tokolemba te tokobeta toujours sete likolo ya mesa mpo na koyebisa bino ete Ngwanda azali koyoka te azali na système ya abandi ko utiliser système ya kopupola ba mama. Ba membre ya Apareco bokeba na ba mama na bino. Ba jeune ebele na poto bazali kosalaka ba commande. Lelo commande ya kimbiolongo na poto e battre record ya makambo ebele. Baye kotala ete ba produit mingi oyo bazali kosala commande na, na Congo, kimbiolongo nde e battre record na, na, na tangawisi. Toyebaka tango ya kala ba pondu nde ezalaka ko battre record. Po ete bayebaki te pondu ezalaki diamant mais lelo record ya pondu ekiti kimbiolongo nde battre record po ete ba papa force ekiti mais nzambe azali kotikela kaka le terminator force yango ete tosengi na bino ba papa botika kozala toujours na kanda likolo ya ba produits chimiques ya ba mindele na mayi oyo bozali kosukola tango nioso mais boyebaka ete ebongi na bino ete Bozala toujours na confiance po ete kimbiolongo oyo bozali ko commander malgre e battre record mais botelemaka toujours pona ko eveiller pona Ngwanda le terminator azali kopupola atala te basi na bino na asiri te bazali komona makambo na bango makambo ya deuxième republique oyo bazali kosala ye na Mobutu amemi yango awa yango wana Ngwanda keba keba Okomona pe makambu na yo soki ozali ko continuer boye. Na minute oyo ndenge tozali koloba ete mwasi ya Ngwanda na le terminator Ngwanda kuna eye mobulu. Eye mobulu. Mwasi ya Ngwanda alingi divorce. Ngwanda azali kobondela. Yango information topesi bino ba peuple congolais bozala mayele, bozala mayele, bozala mayele. Bomoni ndenge bakomi kopupolela bino ba mama mpo ete balakisa bino ete système ya deuxième republique nanu esili te. Wana nde tozalaki na yango mpo toyebisa bino. Nabanzi boyoki, bozala mayele bandeko. Merci beaucoup na oyo balandi biso mpe merci na ba oyo bakoyoka bakebisa basi na bango, ba membres ya Apareco bokebisa basi na bino mpo ete système ya kopupola eye epayi ya le terminator nanu esili te. Merci.